see are blue skies and not a cloud inside. Louer, c'est un privilège, adorer, c'est un droit. Cantique des degrés, c'est votre émission que vous aimez tant. Émission Tovan de la Kamaloba, Oyo Yembama, Nakatalanganze Moutan, Zoto et Salakaye Diki Diki, avant Nakapambate, Yango Nazali Kopé Sebino, bonsoir. Nabalandi Nabiso, Bakangama, na Show TV, la chaîne de la démonstration d'Inge Nalobaka. Nazali Kopé Salan, bonsoir, Nabande Kunanga, Subazana, Brazzaville, Pena Pointe Noire, Naba Congo, na province Mobimba Kinshasa, la Pesibino, bonsoir, bonsoir. Et Nabande Kunabiso, Nyosuba Komela Kabiso na WhatsApp, vraiment. Bolinga kabiso ya solo na ba remarque na bino Nzambe apambola bino na bo sanité ko zalelelo yo na équipe moko charismatique bano balenda kuna coach Kelly Boisbois Nzambe apambola yo na ba héros dans l'ombre nyonso Nzambe apambola bino lelo yo totambola ka ndenge totambolaka tokutana kina servante de Dieu. Donc, koyemba na donc avant na ba ange soka liye me faut ba ange ba kitaba nda koyemba na bango mungongo euti na tolo ya mokonzi na bakonzi lelo yo boko découvrir moyembi na Nzambe. Bonsoir maman. Bonsoir papa. On ça bien Nangola Nzambe na sepeli komo na yo. Merci vraiment Nzambe apambola yo. Amen. Et na bande ko na biso yo balandaka cantique des degrés balingi ba découvrir yo ozana ni premièrement pour parfois ngana yebi yo mais amsusu ba yebi yo te ba bavandi en Allemagne comme la biso en Allemagne jago na Paris Nzamba pambola bino bo découvrir na ndeko na bino. Merci beaucoup. Kombo nanga ezali Sandrine Kasongo, nazali artiste musicienne, servante de Dieu. Nasala Nzambe na domaine ya loyembo. Ah, ça la Nzambe na domaine ya loyembo. Oui. Obanda koyemba joli. Pour parfois mutu mususu maman ya banda koyemba, grand frère ya banda koyemba. Nde loyembo ane lati. Oui, premièrement, je suis né dans une famille chrétienne. Na botem na libota bato ba yebi Nzambe, na botem na kuti déjà ba yebi Nzambe, papa za pasteur. Na fait pas qu'on Nzambe malamu, na profiter na pesa bala no so fait pas qu'on Nzambe malamu bote. Na bandi koyemba na Kodim na âge à 5 ans. Ça dit que on a Koli, na bandu les gapina orchestre mususu après na ki ko suka na orchestre ya la défunte sœur Marie Missa mon père son âme déplace na suka ki na groupe sœur Marie après na osala carrière na ngamoko. Mais ezala ki do ya libota te. Oui, ezala libota parce que biso mutazan ko yemba zate les famille beaucoup bénie, il y a des pasteurs, il y a des chantres donc Bissonos tout ça là Nzambe na loyembo. Ah, ezaka yo moko chante bien ba grand frère. Oui, ba grand frère ba yembaka, exemple mon grand frère l'apôtre Dadi Kasongo, a yembaka le pasteur Char de Feu, le pasteur na Brazzaville. Ah, Char de Feu. Oui, à Brazzaville. Vraiment Nzamba pambola. Oui, azamu yembi monene na nkolo, le pasteur Neves Fire, yende drummer na ngayo abeti ba disque na ngamobimba et bissonos famille mbimba to yembela Nzambe. Ah, merci beaucoup maman Sandrine Ndenga la zobenga yo oyembaka na ba ange parfois yo oyembaka na ba ange te vraiment moi de moi sozo oyemba na ba ange maman okomekela biso muke po na yo ke olubike ozalaka pembe na ndeko na biso atika biso ndeko na biso Marie Misam onga moko tovanda na ye tosulole makambo ebele bamvula ebele tovanda na ye okobetela biso ata mo muke tozo mwa nostalgie muke pour motema na ye ndenge tolobaka epema na kimia. Amen. Nzimbo yemba la sœur Maria Lubaka ayembaka bengo pongo alubana kati ya nzimbo wana likambo ezwaka mutu meso likambo ekomeli yo kima na suka mboka belela pongo monene ndeza Yesu Kristo Masia ko belela batu te belela Yesu akoyoka yo. Kaka moto mokola ngweko mela Yesu hakufa bona ngano te obika mae nzela mosusu ezala kite pona ngano to bika ngagaliwa oya ponga monene likambo ezwa kaka moto mokola ngweko mela Yesu
na ngai akufa mpo na nga notobika mae nzela mosusu ezalaki te mpo na nga notobika ekaka liwa oya mponga monene mpongo alele kosi na nga nuni motoke bongwani makila batie wape babetaki yango zeke. Merci beaucoup Sandra, Sandrina. Makolo yango molile kotaki na mboka Vraiment bazalalinga mabe nayebisaki bino vérité ke ya solo azoyemba na baange nazoyoka nzoto ezosalanga chair de poule nazomonaka ser Marie Nzambe azwa lokumu ye nde moto apesaka ye nde moto azwaka. Amen. Mama Sandra olobi osali bamvula kombe na nzela loyembo mongongo kitoko boye bongala banzi oyemba depuis ekodime ekodime okosala déjà 17 ans 15 ans 20 ans 30 ans na umeli umeli oui siko tango umeli na makolo ya Nzambe pembeni ya motu munene Nzambe ainspira yo te obimisa ta mwa loyembo moko ekosala bato esengo na mitema si neti nzembo nini yo mpe okompoza mpe on a composé eza lokola eza nzembo ya Nzamba linga moto Nzamba lingaka moto koleka ba ange na likolo Nzamba makoki ezanga ndelo le Dieu de possibilités illimitées somo lokota Bible à cause de l'œuvre de la croix Christo eza ba nzembo oyo Nzamba inspiré wana olingolo banini na nzembo wana olingolo Nzamba linga moto parce que ezala moto mosusu avandi na salon Nzambe alingaka nga te olandaka biso na prison okomelaka biso bandela biso nyonso ya prison ezala baprison nyonso yango ningi na profite na yebisa bandeko na biso ata baza na prison boza mabe koleka biso ezala mosusu avandi na libala boye Nzambe alingaka nga te boza mabe koleka biso toza libanda te oui moto azomona makambo esa neti esimba te wana tika na yebisa oke Nzambe alingaka yo koleka nyonso bolingo ya Nzambe likolo ya moto eleki kanda ya bangunia na ye na makasi. Alléluia. Oui Nzambe alingaka moto koleka nyonso asala na se na moyo oui yo moni na talaki grandeur amour en Nzambe et na lisungia molimo santu a inspiré nga ke Nzambe alinga moto koleka nyonso ya solo oui Nzambe alinga yo Nzambe alinga koleka motu nyonso koleka bilo nyonso asala okopesa na témoignage moko oui témoignage kuto eza palpable eza ke oyo pona ndimisa yo eza que tant Nzambe asala mokili asala nyonso na nzela maloba te. Alléluia. alobi mabele ezala ezali samaki Zamba ezala banzete bimi ebale mais tant ekomaki po asala moto alobaki lisusu te Zamba zwaki mpenza to adisposer mpenza to abifona asala moto elilingi na nga alobi soki alobaki kopi kolobaki no moto abima mais alobaki yango te na bolingo azalaki nango mpo na ye moko alobi te naokela moto na elilingi na nga azwaka mpenza ta mpo mokolo ngo nazalaka na mpenza Nzambe azwi ta fandi azosalela mpenza moto na elilingi azwi bonzambe atie na kati mokolo ngo mpenza yo omoni kelo mpo bazobaki no après le 6e jour il se repose donc asala musala makasi mais le kono se tika la sala ngo musala makasi et comme tour là yo yami baleza que et le Seigneur se reposa oui yami baleza que pour la personne témoignage yami baleza que tant ange na likola sumoki Nzamba boaki na se mais tant muta sumoki Nzamba tikilo la kitia elanda mutu gloire à Dieu ta la grandeur amour Nzamba oui yango nde ozoyemba yango na oyemba na binzamba ninga mutu koleka nyoso tolanda penze bwana po esala pasteur nanga wale sesengo na mamaje na libota mobimba centre de réveil spirituel obalandaka biso mokili mobimba oui nzembo na dédié on pas na papa vraiment je vous aime beaucoup maman pe lokola libota mbalinga bino mingi papa wale sanzembo eza mpona bino malgré bakomba Nzambe alinga yo koleka bangunia na yo Nzambe alinga moto koleka nyonso Nzambe alinga moto koleka nyonso Nzambe alinga moto koleka wolo Nzambe alinga moto koleka bangelu Nzambe alinga moto koleka nyonso Nzambe alinga moto koleka nyonso asala na se na moi Nzambe alinga moto koleka nyonso Nzambe alinga moto koleka nyonso oh Seigneur Jésus nebandeli tango Nzambe asalaki mokili oyo asalaka nyonso na nzela ya liloba
aloba mabele pe mai ezali samaki zamba pe banzete ezali samaki alobaka mpole ezali samaki nzamba asala nyonso na nzela ya liloba ye kasi ntango ekomaki mpona kosala moto nzamba disposa tan na ye nzamba adisposa tan na ye ntango abanda kokela moto nayebisaka bino ke bato bayembaka na baange namona bato bayemba me Sandrine na Sandra baange baza koakompagne ye mama Sandra ozoyemba nazomona ete toza na kati ya émission te je me vois devant la face du grand roi. Amen. Ozoyemba garde likabo oyo po parcours na yo eza kitoko eza pepele makambo malamu eza liboso na yo ndeko na nga mwasi okompoza banzembo combien? Naza na plus de 16 titres on a composé na lisungia molimo santo mais na banzembo eza album ya sika ou bien album eza ya sika album na liboso bando banda carrière musicale oui eza na combien de titres? Na sali maxi single il y a 5 titres déjà 5 titres hein? Oui c'est bon zembo zo mbaza des titres album album eza à cause de l'œuvre de la croix à cause de l'œuvre de la croix ya solo nzamba pambola yo amen siko tango ozoyemba boye mpo namonaka bajoueur ntango bazobetaka bale na terrain bakimaka mpe mwa mbango na bango oyebiki ekala mingi te match ezali kobeta masomo mais natali oyo ozombaluka Kinshasa ozokita eza nini boye olingi okende poto kuna eza koyinda eza nini nazobaluka eza juste déjà boyebi que nazo préparé sortie officielle sortie officielle ya maxi single eux vous allez le 5 décembre à 14h dans le village chez Temba et on moni nzamba linga goigoy te nzamba linga goigoy te on moni le que celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus nzamba linga goigoy te faut travailler faut tambola so le bozele la bateau et ça penza passi on ozo mona ke naza boy voilà ça juste pour la sortie officielle ya maxi donc à temps yo so yemba boye le 5 décembre eza koyinda makasi donc eza koyinda makasi ozo lala te po pambola bato oui si beaucoup ils sont bateau bavandi na basalon balandaka biso partout dans parce que na ekozala lelo hein dimanche on a pourquoi moto mususu akozala uti déjà Paris ye yebisa bango oui nazo koyebisa bana nzambe nyonso de partout où vous êtes et nzamba pambola bino na premièrement on appelle bino bambote belé et nazo bengisa bino le 5 décembre na 14h na village Chetemba et place oyo tokokumisa nzambe place oyo kemwa nzambe kokita makasi nazo bengisa bino boya bozala dessus te nana yebi so na nzela loyembo na nzela obinela nzambe quelque chose va se passer dans ta vie nzambe wana kosalela yo ka tango oyembele Paul na Silas kata wa bana ko yembela nzambe minolo le katanaki bien aimé atoza maladie ya sida nazo ebisa yo naza convaincu que nzambe ya lola nzambe to salela ka sans mélange nzambe wana mukolo wana ko se manifester puissamment yo yaka ko mona grandeur a problème na yote mona ka grandeur en nzambe wana ya le 5 décembre na village Chetemba nzambe o salela yo atoza na problème Chetemba Jésus a causé le rendez-vous oui Jésus a causé le rendez-vous bation sur bazana ba maladie guérison et cause oui nzamba yebisa ki ngandengwana je suis convaincu nzamba yebisa ngandengwana yebisa nzela loyembo na nzela loyembo tango bando yemba yo likamboneza kaka yemba mkongo lolo ezala ofungwama le reste nzambe emo muto osala gloire à Dieu oui le reste ezali kambo nzambe ezali kambo sœur Sandrine te. Est-ce que bako futa mbongo? Oui, donc on a tiaki sur mon affiche de comique contribution et ça juste 5000 francs. 5000 francs kaka ya pamba za parfois on va dire ndako na yo 5000 francs les a contribué kaka na don ya sœur Sandrine akende pe liboso. Lelo tala ba piraterie ndenge ezali. Aza mwasi pe efazo wa pe na mutuka na ye. Poza mena ya azo mazamba mukete. Azo mazamba munene. Yonde mutoko ko sala ke c'est na biso ka sape bibale aye bana ndenge batu mususu bayibani sa mbongo de kona biso boko finga kaye mais soki bo contribuer pa na ye lokumu ekozonge pa na zamu de kona nga zo mbongo na yo 5000 francs
Oko yata plus même 5000 francs wana. Oui, place VIP ils a 5 dollars et le reste ils a 5000. En plus toko ça la toko ça la vente à CD le jour en haut. On a 5 dollars. Vous allez journal sortie officielle album. Sortie officielle il y a Mati single wana et à cause de l'œuvre de la croix. Donc c'est des causes à la combien? 5 dollars kaka. C'est Togo côté au futi kaka 5 au côté 5000 après au contribuer le sous vraiment zaba pas mola. Zaba pas mola. Bible ezali koloba. Et Bible ezali koloba boa kali pana yo mai. Okoyeba ka bokolo ko récupérer. Ozoka parce que mai ezali la kata evre na zamba. Amen. O dépenser là ba te belé bon mais on récupérer là au bon côté. Amen. Mais ce qu'on zali ko dépenser pour na evre na zambe. Tala ndenge Pierre Mokolo na tabita kufaka. Pour la misala mutu nyonso sala ka misala malamu zabatika kayete le 5 décembre biso nyonso village Chetemba na village Chetemba akopé sa adresse ezaka na villa baba okozala yo moko te na ozalanga moko te tozala invité surprise tozala na papa l'homme mwamba déjà nazo ko annoncer na bana nyonso centre de réveil wana tokozala Papa l'homme mwamba point fort nangaye assurance nangaye consolation nangaye eza Yesu ya solo Papa l'homme mwamba wana tout d'abord tokobeta ngonga yango ngonga epoto kende ko soutenir sœur Sandrine amen tokozala biso na ba montre na biso na maboko ngonga ngo tokende kuna amen tozala ka papa l'homme yeboko tozala mama Shabani Maman place à la PC bambote belé papa l'homme bambote belé maman Shabani a kozala wana Kimbo Nzambe hotel c'est maman kato zala papa la biso Paul Bakenda et pas ozala wana PCP bonsoir place ozali papa la biso Paul et pas ozali je pense que lobby déjà to ozala wana et puis tozana sœur Nana Atanjo évangéliste moi suis ayeba koloba moi suis nzamba tia maloba kati na ye en tout cas tous na kanda ndenge ni sokute na sœur Nana ndengo kitabe moko comprendre te nzamba utiliser ka ye makasi tozala pe longo na ye et puis tozala sous na papa Patrice wana za président nanga que je salue papa Mbote Belé président nanga ya AMCC pour mona ke na za mutalibanda te na za nyoka te na za na kati ya nzela. Donc papa Patrice a causé la wana et puis n'a pas invité surprise nous sommes aux alawana il est aux surprise batanga bon ça de suite pardon batominene oboye ba ona bolinga wana ba ozalawana pour le coup Nzambe voilà donc na bengisi bino bato bayebani bakozala baotika te ba papa na ba maman na wana ba grand frère ba grande sœur ba ozalawana ebele sikoyo toko kozwa nzembo nini pour bilengi wana po toza déjà le 5 décembre mune toza boy tozo vivre déjà ambiance à 5 décembre comme moi nzembo toko zo ezali toza na nzamba makoki ezanga ndelo les dieux de possibilités illimitées olingo lobani na ndalo bake tant muta sukaka po ezala mutu susu avandi po afuta tanda ko hero yo oui okoyebisa ye na koyebisa ndeko moko afandi omona suki na yo libala ngope banda baloba kolaka ate ozo libala me mabote ezate nzamba makoki ezanga ndelo azali nzambo abotisaka samba 30 azali ndimela ye yakaka mokolo wana yango toyebi les des possibilités illimitées. Sosalelanga na bomba na motema na kokita yango na bimisi natalisa batoke yoza bien na parcours na ngaye n'expérimenter grandeur amour ensemble pa na yo Yesu vraiment papa oza bien po bapasi oyo Lazare vivaka pene ya homme riche na vie yango ekomelaki ngaye angai na komaki mpe na liwa bato nyonso bakimaki nga yo nazalaki kozela liwa ememanga esikeli ngi po bapasi mpe bilelo yango ekomaka bamina ngaye bashoke mpe badeception elataka vi nanga mobimba Nzambe nani yango nabetela ye lisolo ya bapasi nanga tyola ngai te hey Yesu yo
solo. kasi nzambe ya makoki ezanga ndelo aformata badone ya vi na ngai impossibilité ekoma possible na vi na nga alongola ngai elamba ya soni oyo balatisaka ngai abikisanga na maladi bamedese badeklara incurable apesanga mpe maloba ya koloba mpona kodefie bangunia na ngai yango nabengi ye nzamba makoki ezanga ndelo yesu oyo nani yakoki kobikisa moto lokola yo yesu na ngai abikisa maladi mokili elembana o yesu na ngai korona elembani bamedese basili mayele bataleli yesu nani yakoki kotombola moto lokola yo yesu na ngai otombola bato mokili etolaka bango yesu na ngai ya makoki oyo ezanga ndelo apesaka mutu place mayele na yesu ki parfois ovandi na désert na kata ndako na yo lobi mokili yango banda toya ekoma ngai oti bwende obina okaka somo ya Kinshasa na ye na Kinshasa ekomelanga ngai lukuta ambazali yaka na le 5 décembre désert ekobongwama amen élévation ekotombwalama na kati na yo mama zembo zoyemba nazo sentir neti tokomi déjà na jour wana nazo mona gloire na nzambe ezokita mai ezobimanga na miso nzambe apambola yo amen sikoyo na 5 titre wana okoyebisa bato mosusu bavandi na bapartenaire ya minene ya baeglise mosusu bazali oyo basoutenaka bato france mpe message comme oui toza na posa na bango parce que yo oza na église ya nzambe malamu oui bato mosusu oyo batonda na saint esprit te bazalaka na balimite po toyembi awa nzambe na biso azalaka na balimite te aza nzambe ya betel aza nzambe aseka aza nzambe ya centre réveil spirituel aza nzambe ya philadelphie aza nzambe partout okoyebisa bango nazoyebisa bana nzambe nyonso oyo bolingaka premièrement nzambe ozo reconnaître que naza ekelamu ya nzambe te mais naza mwana ya nzambe parce que tozalaka mibale eza bikelamu ya nzambe na bana nzambe oyo toza mwana nzambe vraiment tozala pour ça soutien na bino makasi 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 moralement financièrement surtout vous savez l'évangile est gratuit mais l'évangélisation n'est pas gratuite le lopo ser Sandra Salata fiche boye oleka boye okende boye ça demande de l'argent et on nzamba côté à cœur que na soutenir sur Sandrine tozawana bosunga biso et surtout na instrument pour na ba répétition à deux fois nous louons ou que vous louez placement boye pour répéter pour na beaucoup louer instrument voilà donc il faut bosunga biso tozana posa na bino makasi de partout où vous êtes o azolanda biso bino so olanda biso o nzambe à côté à cœur soutenir biso vraiment et bo zangati ko soutenir biso pour tozana posa na bino bino bozala posa na biso tozala posa na bino voilà. Ok, merci beaucoup biso tozala posa na bino bino pe bozala posa na biso to sepeli mingi mais tozaka na mutuna moko sœur Sandrine totunaka différence entre composer pour na moni ba inspiration moko awa composition na inspiration. Oui, inspiration ezalo eloko oyo ezalo ko landimbo lo toyemba ya nzamba linga moto nazwa ngo na prière on est inspiration oui on nzamba pesi tango ye na bino ça c'est na kanela ki ngote zo ya na matoi nangela matoi nanga directement na sengi téléphone ya mutu ya ngate na bi pardon ko def sanga téléphone na côté loko pe ki mangate on azaki na nini okomate oui on est inspiration composition ça par exemple des ndenge tozana nature boyeza makamsu to monati na monelo moko salami iloko na mbamoko eteinga na bifuna sala nzemo na banjo composer nzemo par rapport ya likambo na moni on a composition mais inspiration c'est différent na composition parce que le inspiration oui ça vient du ciel oui on a amashi c'est le monde à cause yo yebi angote et wana zamba déplacement dans autres abomuto oui à cause na palais du grand wana oui ceux qui par exemple vont le monnaie to latino noir boye to perdre
le président fondateur ya Vox Day Tambwetiche akufi na mboka ya Paris, mais bakundi est déjà vendredi wana hier pour les autres déjà dimanche bakundi c'est pour moni de kunanga latinoir ngape na latinoir pour tozo lelaye ngana lati pe noir boye na kata corporation na biso ya ba journaliste to perdre pe président national na biso ya ba journaliste nyonso ya Congo vraiment tozali koloba motema na ye epe manakimia Masandra basalinga signe kuna tokumi déjà na suka ya émission na biso bandeko bazo tala mokili mobimba na Amérique partout dans le monde okopesa bango numéro le bingai na zande kuna bino pona ibi émission ningi bato basalaka oui kokolo ba pesi ba coordonner na yo opesi bato bazana ndaku bote pesi ba connaissance na yo bote ko sana te maman Angel Walesa wani zanga te wa mama bani belé wani za so oui OK na sengi na bandeko nyonso bolanda biso de partout na mokili mobimba Sœur Sandrine yeyo et surtout au balinga ki mingi musique ya Sœur Marie parce que na bossa ne pas mukolongo toko immortaliser Sœur Marie na banzembo na ye voilà banzembo Sœur Marie ekobeta matoko immortaliser voilà bato so balinga musique ya Sœur Marie et Sœur Sandrine yeyo azawana na lo ba kenon nzamba nzamba ba 7000 nzamba ba réserve ozomona ba Moïse ba kokende ba Josué ba ye ba Eli ba ke ba Élisée ba ye c'est ça oui ba réserve oui donc Sœur Sandrine yeyo vraiment beau soutenir biso to zana posa na bino makasi na ko zana posa ya jute na senga mai so na posa ji na ko lo ba ju donc na ko sala semblant to zana posa ya soutien na bino makasi surtout financièrement pour nos les la chaîne à la télévision et tout beau soutenir biso boya et belé mokola le 5 décembre na village chez Temba référence les allées rond-point Forestcom na 14h tozala wana et belé vraiment na pesibino merci mingi bamboteza na bana noso fait pas gonza malamu na bana Shalom sanctuaire de la miséricorde le pasteur Richard Goki et je salue papa Walesa papa bambote belé je me souviens encore tant na yemara awa papa zabe nga mami misamu après ba projaka yemari misamu bambote belé papa et bambote belé na maman Angèle frère Van batuno so bambote na bino vraiment nzamba pambola bino mbote belé na papa l'homme place azali bambote belé na JM les grands clavéristes mbote belé pe na bandiko so na debso na Brazzaville la Pointe Noire bana no ça s'en fait le réveil Guy Pétrole na Pointe Noire oui bambote na bino belé mbote belé na maman na ngai maman Marie Kumba bambote wa Merliche batunyo sonzamba pambola bino tolinga bino mingi et toza awa toza na posa ya soutien na bino makasi Aminata na Paris oyebi ya oyomoko oyebi Sandrine yo sala dengo salaka hein pesi numéro na yote na pesi pardon et so bolibo zwangai sur Facebook soko beti Sandrine Cassandra au zwangai sur ma page officielle au komona Sandrine 11e étoile au komona ngai sur YouTube Sandrine 11 étoiles et le numéro est ali plus 243 82 33 57 783 plus 243 82 33 57 783 et ça le même numéro on a ça la cana WhatsApp donc ce benginga bozanga moko sur YouTube Sandrine 11 étoiles. OK, merci beaucoup Sandrine 11 étoiles. To comme déjà dans suka émission na biso na kozanga ko remercier papa Walesa ndenga pesa biso espace oyo poto ya barabato nzoto esa bango diki loyembo toki bayembi bo tala ndenge Sandrine na yembi na bosali émission to komi déjà liboso ya kobanda ko adorer mais na moni bato bandiko batie papa eza émission moni na se ressaisir quand même que eza koinda le 5 wana décembre na Chetemba eza koinda na pesa maman jeune merci beaucoup na bosalité bisika zali diplôme invitation na ye okozo émission ezo koma yoko bangate na pesi batu tout
oh bakomelaka biso vraiment bino mokili mobimba na bosa na Australie oh le muluba na Australie zamba pambola yo tokokamwa na pamba te équipe charismatique ba héros dans l'ombre kapela mwana mayele oza susu mwana bumbu tokoma mwana bon marché kelibwa bwa zambe ya pambola yo okobetele biso mwa muke ponga nazopesa nanu bambote pa mwasi na nga na bana na nga zambe ya pambola bino beta ta mwa muke tozoka mwana. Rien ne me séparera de l'amour de Dieu, ni la faim, ni la nudité, ni la persécution. Que personne ne te sépare de l'amour de Dieu. L'amour est plus fort que la haine. L'amour est plus fort que la mort. Que personne ne te sépare de l'amour de Dieu. Ekabolanga na nzambete, ekabolanga na nzambete, moto akabolanga na nzambete, ekabolanga na nzambete, ekabolanga na nzambete, ekabolanga na nzambete, moto akabolanga na nzambete, ekabolanga kozanga bana to kozanga libalango yango ekabolanga na papa teo koteka na zando to kosala voyage yango ekabolanga na papa teo esina koma nanga kondane na bolingo na yo na bimateo papa na ngaye ekabolanga na nzambete ekabolanga na nzambete. Ah my God. All I can see are blue skies and not a cloud inside.